Azosala baaventure nde tofandi kaka na ere, azosala nde baaventure era ere, azosala baaventure ere. Alobi ke akobala Chimene Mengi. Sikoyo camarade na ngai oyo Ornella alobi napesaki nani ere alala, alobi eza Chimene Mengi. Est ce que Chimene Mengi nani fille na TikTok? Est ce que Chimene Mengi ayebi nga? Meme Chimene Mengi ayebi nga te. Era nde moto alobi tribunal. Era alobi na okende nga kolia bonane na Chimene Mengi. Mbama kutu nga na oseka na bi e era couple no na Chimene Mengi ekosimba na bi era Chimene Mengi ya mwasi kitoko, era bala na ta Chimene Mengi. Mbama era abi e tribunal oluka makambo pa mwasi na nga Ornella. Ornella aza na mwasi na nga ya kosilika. Bamako Zaire asali demande. Zaire oyo aza likolo atie photo ya Gigi Bio. Bamako Zaire alobi ke Zaire alobi ere moi je t'aime beaucoup. Bama Zaire abandi oloba français. Tobandana siko nga na bi ere bato bavote bolingi Zaire ou soit Chimene Mengi ou soit bolingi Ornella. Bato babi te, tolingi Ornella te. Mama nani, mama Belbiche aza likolo kuta bi alingi Zaire. Mama Belbiche azalaki bongo te. Nzoka ye Ornella sikoyo faut yebisa biso vérité. Ornella, yo faut yebisa biso vérité. Biso tobanda osala baje na panel ya era, peut-être biso toyebi te ke yo era aza mobali no ya solo. Mpo jalousie obi nanga ke ngai sikoyo naboyi yo na era bolingana, hein? Ezalaki tobanda osala baaventure, hein? Tm yo tm mata nanu toza kosala sikoyo. Biso nde communauté, era ayebisa biso vérité. Peut-être tobimaka na Ornella, biso biso peuple toyebi te. Biso tolingi toyeba, tolingi toyeba mpo modeli aye na eni alobi ke ngai nazokabola yo, yo na ye. Era ayebisa biso peut-être mpo biso toyebi te, tolingi toyeba. C'est est ce que era na Ornella bazala mwasi na mobali ya solo? Mpo biso toyebi te. Biso nga nde na nyonso era ke bala no Chimene Mengi. Ye kuna na sa moteba azokufa, azokufa. Mama Belbiche, loba pardon. Bonsoir, bonsoir la famille. Bonsoir mama Belbiche. Ngai nde na confirmé parce que na enregistré quand même live wana. Otiela live yango, tiela biso, tiela biso yango pardon. Sikoyo na supprime te, il faut naluka yango mpo natia yango na bapage na nga. Naoluka yango, na supprime na téléphone, mais naoluka yango kote ya Colbert, kote nini so osupprime kote ekendaka. Donc nga namonaka, natuna kutu na appel moko tosala kutu, natuna bato na ngai ya bamongo na bi ah Ornella azalaka célibataire? Babi oui. Yango na bi oui. Na live moko nazalaki na batribunal na bazaire, façon Ornella azobundela era lokola baza mpena mwasi na mobali. Omoni yo banda omeme na baje, mais ye abanda omema na baje te. Ye abanda ekozwa yango solo comme si ye mpenza era era mpona kaka ye. Biso tobia mpona Zaire, mpo Zaire amona mwa moke. Yo mpo oyebisi ye Ornella, yo mokolo boye na era ekosimba te. Yo ozobeta ye na ndenge ya baje, mais ye ndenge abanda kolobela yango wana vraiment comme si azalaka, nayebi te soki bazala na likambo na era to azala na posa era alinga ye to azala na posa era, parce que Zaire alobi Bandeko, tozalaka na live, tozalaka na live. Mama Belbishi, tobanda opona mama Belbishi aponi era akoma mobali ya Zaire. Zaire oyo atie photo ya nani, ya Juji Bio. Nga naponeli era Chimene Mengi. Ornella asiliki, abi era ya mobali na ye. Biso tokokanisa tozosala baaventure, nzoka nde Ornella azozonga makambo ya solo. Mama Belbishi, loba bo Zaire oloba. Oui, Ornella azwaki yango mpenza ya solo, mpo Zaire ayebisi era, ayebisi era bien, abi tosolola no déjà na snap to deux fois to trois fois boye. Nga mpenza nalingi yo, nalingako boye na boye. Yo biso nyonso na se toza koappuyer Zaire, bazwaka era, azwa Zaire. Zaire aoloba bien, tolingi Zaire, mais Ornella te. Nga kaka nalingi.